be andi aa de, de, euh, de io vous fai libota mobimba nalingi bino mingi abonevou abonevou a sueyob tra bawaila ie voila na baoyo nyonso basabone te bopartagele bango balien bomemelanga sango ketata mwasi ya fami libota ye awa ah, nde bane ezali euh, tozomona lun oe so, luna miezi na biso lastar moto oyo mama belvi cand afulafula moto oyo mama belvikandi atika na defo eh, babimisa mpe ya bango bastar lokola baluna miezi babimisa mpe ya bango bastar lokola baluna mezi donc balobi luna na minite aane na poto a, van, di, pepele na malili ya bia uh, aolia bayorgot na ye lobana yango yamisi yambe azolia bayorot na ye donc bato to oyo bozoluka o luna ye abali mobala abato osoki luna ba5tna mobalaya bato bandeko na ngai e nayeli bino éclarcisseme luna miesi ne star bebe na biso ya kati ya famile bota aza na miniti oyo na poto luna azala na zemi azala na zemi te etali luna ye moko parce que elle est la maîtresse e pr ede sa propre vie, vie plutt aza maîtresse de sa propre vie soki yo motu oyo ozolanda nga na miniti oyo e so zemi ya luna eyepeso mpasi to zemi ya luna ezoswiso motema mama to papa ekosusa mtema na nini mpo okobɔkwela lna mwana te okosomba ni pomper ni sav oh, alekisi azwi eh, alinga matalana oh, aza mawelisa oh. imatala nayyandyn o e sik omoeosala matalana e, osal e, e osala ke, Yopi, si matalano, so, matalana te anda ki toye na message ya makambo yaluna ezake luna miezi aya na poto pour linstant akei azocontinuer vie na ye kuna o oh, mama ba, ke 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 na bongode apesaki consel keki kobotela na poto mai wi mama nyonso alingaka bonerea mwana na ye mama nini oyo oh, alingakake mwana na ye e, amona mwana e, nini esika mpasi mama nyonso alingaka bonere ya mwana soki apesi mwana ne consel keki kobotela na poto parceqe na poto kuna okozala bie mwona kobotama aza na mokanda mwona kobotama aza na na nationalité mabe eza te donel oyo tozomona lelo donel aza mata ba miniature toza mona lelo luna mis azo mata baminiature donel azo mata ba miniature nalobi boye eza relation ya kala oyo luna bazala na ango na donel donel abala oupas mais est-ce que luna azalaki na information wana je ne pense pas que luna azalaki na information wana et puis sical d'accord soqui ezalaqe donel abala ya solo combien des hommes mariés oyo oh, tozomona na mokili alelo il sont de mariés mais il courent toujours derrière lefillatrui

epui bafie mpe ebele bazobimana baome marie ma mutu na mutu na ndenge ne aosala vi na ye luna ayana vi naye destinaye nzambe mt ayebi ae ayebie neeazoye eotoyoyoyoye lu aboti nay mwanane na poto bino bokanisi ke doel wana akocontinue ka akowanga na mwana ata ndegelak oh, ayebisi luna nakosportezei ana te longolazemi wana nakosporte yango te oh, ayebisi luna eh, soki mpe tata mwasi ya donel luna s na, na, na misapi lunanazomonakana luna ba, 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 ba analyse ndenge zokende ezozonga etceqe donel akowangana mwana natisuka nana yango abwaka de makila naye nani mpenza na mo ya lelo ata na kongo oyo ke abwaka makila na, bwa na, bwa na eh, so lilo, lobite, an, ye penakebnabwaka na ngai e moto nyonso lelo taata lobi te e après 50a arekonnetaka kaka makila na ye meme ata après 10 as akoreconnaitre kaka makila na ye ye moko paa banda olandakaki smnf ll emonefo sla se, se mafia

botikaka kokɔtaka na baterai mosusu ya bato oyo ezake bango ba moko baaba mikolo bayebi makambo baosala na bariso ssa so nde bomonake alongolisi lun zi oyo asali video moo boye alobea yango zbwaka bilamba oyebitekeaza oyebitke akore naye pe e, be naye to histe na ye moboyeoesbaialongolz so ille akolongola ze naye mpe na, e na bopɛte oso bo batindete bon quand on m'a dit dans que Luna il faut avorter et tout bon tenir ma s'il faut que Luna fait fasse un avortement à cause ça l'avortement elle est dans le calme peut-être un peu moins trop accoyer bâti aujourd'hui il y a combien de filles au bas ça l'avortement qui bâti aujourd'hui d'autres filles aussi ça ça ma il y a d'autres femmes mariées légitimement

luna na sila baa ndenge moko te po leback bondoya ofinga lunboyndoyaofinga mwana bato aawlbdnâge a sila tesila bandi carriere kala liboso aluna epui ntango alobi ke bokota ngana makambo ate bocompare ngana ye te aza na rsoboayeise lu aza naye mwana bato ya mkie pona nini bakongole tolingani ni te mpona niniaherya moninabonerya bato esalaka esengo ya bato mponanini ata likambo y motuatri malonga te a ifya kofingelango mutu eeas b as i boika lunami ezaliya yor yna ki nakimia makias aleango penna kiia eya makias botika ye mwana poto ya mikoló oyo Mwano, a, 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 a e. E, mwana oyo azosalela sixi na ye mwana oyo aza na poto akeabota bebe na ye malamu e mpooazanay moto aobokele pe bebana aobokola bebe na e ye ye moko asengi bino pe te o banaiboyaosombelaga pampersa mwana asengi bino te botika lun soki el aboyi nb e vanda na yo kobokolan te and nay oboyi nay yangoabotamaka kaka epui mwana okola aotanga pe ka baklasi mwana so aza na libumu ndaka mwana ya mama me mwana so abimamaamwanayamtu bato yalibanda baspelaawana ba bamema mwanaoe kiana aobotamwa aobota epi omona mwana pekan ozowangana mwanawana makasi omwa Tir paye nous n'avons beaucoup la moitié. Yémo En tout cas, merci, na abonné ni ya so, ça bawaila officiel. Euh, abino, abino votre soeur. Je vous aime beaucoup. Si vous n'êtes pas encore abonné sur notre chaîne YouTube, en tout cas, s'il vous plaît, ne passez pas, ne passez pas sans que vous abonné donc, au finir quand on a cloche la notification. Bah, vidéo, nion c'est pas de N'hésitez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Tirsa Bawai La officielle. Papa, maman, je vous aime beaucoup. Famille, bouton, mon bimba. Donc, continue à consommer vône. Déjà, toujours qu'il y a sous si Kalélo. Déjà, douzième épisode, des y a quota. Parce que l'oubis a 11e épisode. Donc, consommer vône, c'est mon mon bimba, dans mon thème, mon En tout cas, vous ne serez pas dessus parce que après on a filmé à Sikamo Sousou et Zoya euh, déjà bambo la tirsa en tout cas moi aussi je vous aime beaucoup et tout prochainement avec euh, un nouveau numéro hein bah analyse assika bah macambu sika en tout cas si vous avez des suggestions des remarques n'hésitez pas de nous contacter n'hésitez pas aussi de nous appeler et que ça l'abissos plaisir y a trop na quatre tirsa a ça officiel